Vale, a ninguém tu solo ba wega sa komi propriété ya LTNC, bona ko bebisa. Nzete ba grene za kali susu tina komungwe koma na potu. Na nenge ya munenge, madame, ba grene koton igo boss, zara tina shine. Uboya ko kine kuna shina zo kopie deja bilamba ya koto ya kongo na ndenge to zo kolobelela. Donc, barichesi ya kongo ko somba li susu vatir tina nenge ya ba charbon. Tuzali kolobela, we na ndenge tozo ba richesse ya Congo pomme de terre e uti ba Congo frite kongole fa boya ko kende mbak do quick cafe na ndenge tozo koloba ba fad food wana foko manifester kutumba ba voiture ya mindele tina potu tuzali kolobela ba diamant or bijou e uti katanga na ndenge tozo kolobela etikala jamais ko salama na France na Belgique. Kongole fatika kosomba ba bijou na poto. Tozali kolobela whisky ezalaka jamais ya banglé. Euti na vili ya masanga ya bololo. Ya ba Congo. Tozali kolobela Pepsi, Coca-Cola, baoba ya chocolat. Ya ba Congo. Kokoleza jamais ya ba Amerike. Tozali kolobela kindumba. Na age ya 15 ans, 25 ans. Na ndenge tozo kolobela. Baba rebele bere. Bandal ezali komini ya betidia. Sexe bandaka na 30 ans. Limete, ba église bele bele. Limete zali komini ya betidia. Tozali kolobela. Kongole fa boya passeport. Passeport ezalaka gratuit. Jamais $300 na ndenga miyibi ya mindele. Illégal. Tozo kolobela international miyibi. Donc, potolobela ba itidia fo ba beta ba Rwande na komina ya Kongo ba benga na ba Rwande. Na ndenga ya kubuma bango titoloba. Bana chango makasi koteje Congo tozali kolobelela koboya ba hotel bele bele minga kolobeza tena ndenge tozo kolobelela Congo le fois aboya kindumba buzoba Congo le fois se faire respecter Congo le banga kamingi donc minga kolobeza tena ndenge ya chao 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 chao. Donc États-Unis faut ko boya ko kende kuna. Etongami na mbongo ya Congo, Tokyo mbongo Congo téléphone, ko boya ko somba téléphone Samsung, Tokyo Chine faut ko boya ko kende kuna. Ciao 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 ciao.